bilamba ya pembe akiti alobi na ye na solution na bino nyonso. L'air na lobi mutu nyonso akozwa action de grâce na ye abwaki kaka na kiti wana me makambo isalamaki. Amen. Makambo isalamaki. Tombola ka loboko na yo. Kono Yesu yo moko telema tozana besoin ya solution na biso. Na makambo nyonso ezotongisa biso tozoluka présence na yo. Ekita na kati na biso totatolaka ya solo za Nzambe oyo azosala makambo minene na kati na bomoi na biso. Au nom de ba message nyonso onzamba latisaki yo. Amen église. Zamba recommandaki biso 4 jours de prière oyo. Tant tobandi ko sala 4 jours de prière, journée à lobby. Zamba lobby yebisa na bana nga na sina ya noli bango. Na moi na katikati église nzete munene telemi. Mezo bimisa ba fruit nyonso. Nzete moko me bimisa sorte ba fruit nyonso. Alobi lobana bango eza sorte nyonso mapamboli. Mutu na mutu azui oya ye. Mais lobana bango loko makasi na sengi na kati na bango via sanctification. Zambazo obeloko makasi ko bomba mapamboli na bango eza via sanctification. Yebisa bango nzeta mobeso ezanga moko Yesu. Mais na telemi na katikati église nazobi misa ba fruit nyonso. Nzete moko me ba fruit ya sorti nyonso. Mutu nyonso azui eloko ya lukaki. Lobana bango na 4 jours na senga na kati na bango. Na sina yandona ki bango pona kitaki dès le premier jour. Na mona ki na kati na bango mitema. Nzambazo senga to pasola mitema bilamba te parce que mon messe belemi. Nzambazo yebisanga malamu ba témoignage elinge banda. Mutu na mutu ozana témoignage na ye. Mais on nzamba sengi makasi na kati na biso via sanctification. Yango ndezo sala ke lipamboli osui et simba mape moni saman. Nous lisons le chapitre 16. Les versets 11 à 13 par le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Puis Samuel dit à Esaïe, ce sont là tous tes fils. Il répondit, il reste encore le plus jeune, mais il fait perdre les brebis. Alors Samuel dit à Isaïe, envoie-le chercher, car nous ne nous placerons pas avant qu'il ne soit venu ici. Isaïe l'envoya chercher. Or, il était blanc, avec de beaux yeux et une belle figure. L'Éternel dit à Samuel, lève-toi, ouais-le, car c'est lui.
Samuel prit la corne d'huile et l'oignit au milieu de ses frères. L'Esprit de l'Éternel saisit David à partir de ce jour et dans la suite. Samuel s'éleva et s'en alla à Rama. Verset. Merci. Amen. 2 Rois, chapitre 4, verset 9 à 10. Nous lisons 2 Rois. Chapitre 4, 2 Rois 4, verset 9 à 10. Nous lisons 2 Rois chapitre 4, verset 9 à 10. Elle dit à son mari, voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec des murs et mettons-y pour lui un lit, une table, un siège et un chandelier, afin qu'il s'y retire quand il viendra chez nous. Verset. Amen. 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 Abasi, lobi totangaki 2 Rois 4, verset 1 à 7. Tomonaki likambo ya huile de la femme veuve. Une femme entre les femmes des prophètes akendaki komona mosali ya Nzambe Élisée parce que azalaki na likambo ezo déranger motema na ye. Balobi aza mwana mwasi ya ba prophète, mwana ya ba prophète ya mwasi. Mobali na ye akufa atikaka ye na bana mibale. Mobali na ye akufa atikaka ye na nyongo. Mais un créasi ayaki pona kobotola ye bana mibale pona nyongo mobali atikaki o bafutaki ti. C'est-à-dire asalaki na problème ezo déranger vinaye. Leur problème est qui est à poussani na makolo ya musali ya Nzambe pona koyebisa ye likambo oyo ezo déranger vinaye. Mobali nanga kufa atiki nga na nyongo nazokoka kofuta ngoti namoni kolombongo wana aye abotola bana nanga mibale akende na bango na boumbu pona nyongo na ye nasuki motema naza na eloko akoloba te. Homme de Dieu ozoloba nini mosali ya Nzambe atali ye alobi na yoki eloko ozoloba na yoki likambo na yo mais eloko nini oza nango na kati na yo. Amen. Na kati ya ndako na yo eloko nini oza nango. Alobi ta servante n'a rien du tout. Nana eloko moko te. Moumbu na yo mwasi aza na eloko moko te. Mais nazakaka na vase moko ya mafuta oyo eza na ndako nanga. Amen. L'homme de Dieu azoloba lokolo oza na vase ya mafuta eza malamu parce que oza na eloko. C'est-à-dire mwana mwasi azalaki na eloko azalaki pamba te na kati na ye azalaki na mafuta. Soki oza na mafuta na kati na yo eza unité de production okotika la kolela te. Unité de production ekosalema na kati ya makambo na yo nyonso vie na yo ekochange parce que na kati na yo oza na mafuta. Mafuta ekobota mafuta ekobota bénédiction ekobota bana ekobota ba voyage ekosomba mapango kaka mafuta eza na kati na yo parce que kauka kiti. Amen. Bible ezoloba oyo azana eloko bakopesa ye eloko mosusu mais oyo azangi eloko bakobotola na oyo azana ngo. Amen. Mwana mwasi azalaki na mafuta il faut bapesa ye eloko mosusu mais soki oza na eloko te bakobotola yo na eloko oza nango. Eloko nini bakobotola? D'autres fois eza bomoi na yo okokufa okozala te. D'autres fois eza vie na yo ekokota na se ya mabele
parce que vous en avez le comme sous-souté. Zana mafuta ataba bundisi ye bakotika la kolonga ye te eza molimo mo santo. C'est pourquoi tous en habitumba makasi ya molimo mo santo il faut fanda na kati na yo. Amen. Molimo mo santo il faut sala na kati na vie na yo. Et si kanyo sozo tambola différence ezala bato nyonso bazomona yo bamona différence bayeba ke na kati na ye aza animé par le Saint-Esprit, parce que Saint-Esprit échange la situation ya mutu molimo mo centre et ko changer vie na yo basali ya nzambe bazali pona kotondisa yo basali ya nzambe bazali pona ko réanimer eloko ezokota na kati na yo basali ya nzambe baza pona ko réanimer eloko efandi na kati na yo. Mwana mwasha lobi na Élysée naza na pasi bazokanga bana na ngana nyongo mais eloko nini ozana ngo olie musali ya nzamba loba ça va allez makambo sale mabotie atuni nano eloko ezana kati na yo lelo lere nazo tuna eloko nini ezana kati na yo eza nini eloko nini ezana kati na yo. Pasteur nazana ba problème ezo déranger nga nazo mona clarté nazo mona boyete mais eloko nini ezana kati na yo, c'est-à-dire eloko mususu ezana kati na yo. Il faut eloko ya mabe elongwa molimo mo santo ezwa sika na kati na yo makambo na yo ekotambola. Amen. Muto ya zana molimo mo santo balukaka ye. Muto ya zana Saint-Esprit ataza na zamba bakoluka ye. Saoul nzamba lobaki na ye molimo mo santo kokota na kati na yo oko changer okokoma mutu mususu, c'est-à-dire molimo mo santo ekobongola yo okokoma mutu mususu okozala lisusu Saoul o biso toyebaki wana te okolangwa molimo mo santo okobanda ko prophétiser okobanda ko prophétiser bato bakokamwa okokoma mutu mususu okokoma ekelamu ya sika lere mutu azotondisama lere mutu azozwa présence ya Saint-Esprit azokoma ekelamu ya sika mutu wana azokoma mutu mususu, c'est-à-dire a changer mutu wana azwi temps ya kovanda lolengo ovandi wana koyoka liloba ya Nzambe. Amen. C'est-à-dire mutu a changé mutu alongwe na orgueil azongi parce que na kati na ye a commis animé par le Saint-Esprit. Amen. Mutu akiti mutu ayebi munene ya Nzambe na ye mutu abandi kotatula munene ya Nzambe na ye mutu ayebi ke na lola Nzamba zalaka mutu ayebi ke mutu apesa kanga souffre de vie c'est l'Éternel, le Dieu tout-puissant. Mutu azongi mutu et loko salaka bongo c'est le Saint-Esprit. Amen. Saoul a désobéir na parole ya Nzambe na sepela kimingi na mateya ya évangéliste le halobaki ki mosali molimo mosanto les rizokita na kati na biso manifestation ezalaka. Amen. Manifestation ezalaka okomona manifestation du Saint-Esprit okomona que vraiment Saint-Esprit asali nini akiti mais les razokende eloko mon côté ezalaka signe mon côté ekotika la koyebana mais signe koyebana kaka caractère nde okozala nango oyo changer oyo ezola kisaki ozali susu na Nzambe na kati na yo te mais Nzambe soki apesi mokongo akei na kimia nyonso yo tikali oyebi ke ozala Nzambe parce que l'air Saoul Nzambe apesi mokongo Saoul atikalaki ayebi ke Nzambe azana kati na nga
Ok, Nzamba sali susu na kati na yete, Nzamba tindi Samuel, bakei bazoluka David, et si kanyo swazalaki, quelque soit na kati ya Zamba, mais bakei koluka David, mais ye atikali kaka roi, ayebi ke nazana Nzambe, parce que azokende ko bunga, azokende ko sala makambo nyonso, mais Nzamba sali susu na kati na ye, te. Mo santu soki ebimi na kati na yo okotikala na sekela wana ke naza na puissance ke naza boye oke eloko mosusu eza te okomi vide molimo mo santu esi ekei mais l'heure yaki kokota bato nyonso bayebi ke mo atondisami bato nyonso bayebi ke makambo ya Nzambe ezosalema masakoli ezobima mateya ezobima makambo ezosalema ndenge na ndenge mais l'heure désobéir na parole de Dieu apesi yo te akomi koloba makambo ya lokuta te Nzambe azwa anime ye lisusu te Saint-Esprit asiakei Saul atikali vide l'air amonique nazali susu na makasi ya Nzambe te akei ko conciliter banganga poatuna pona nini akomi kaka boye pona nini fina ngai ekomi boye akei ko conciliter ba mandona disons abimi na présence ya Nzambe libela na libela David azana Zamba Samuel azokende na Bethlehem po kende kosala etumbelo na ndako ya ba David pa ya Isaïe papa ya David po na koluka roi o Nzambe alingaki lelo azokoma a invité bato nyonso baye po baya ko participer na sacrifice mais l'air a ça le sacrifice na kati na ye azalaki na objectif amen azalaki na objectif parce que Nzambe moto atindaki ye l'air a koma bazobimisela ye ba Eliab azalaki mbinga munene mulayi ye moko kuto atali alobi oui Nzambe a promis Eliab parce que aza munene mulayi Nzambe alobi te Samuel, mais Samuel azalaki prophète azopona Eliab na miso na ye ya bumoto parce que amonaki ke Eliab aza monene mulayi Nzambe alobi te miso na bino eza miso na ngai te komona na bino ezalaka komona na ngai te nzela na bino etikala kozala nzela na ngai te moto amonaka et donc ils ont frappé la mission. Mais Nzambe na sondaka de rein et de guerre. Amen. Yo zotala parce qu'il y a monnaie de molali. Mais ils ont bongoti. Na rejeté. Babimi si chama. Babimi si bana nyonso ya Esaïe. Oh. Te. Aboyi alobi kete. La lingi bangote. Samuel a tenu ya lobi. Moi na nini. Alors, est-ce que bande nyonso bazaka ba on alobiti ezana mwana mususu azana Zamba akendaki kolesa ba pate nanga nde musala na pesa ye bokende kozwa ye nde nazozela amen ye nde nazozela Nzamba soloba na Josué leko salaki litanga ya mai na libumu ya mama na yo na yebaki yo deja amen. Et si quand David a salaki Nzamba si a consacré c'est pourquoi apesaka ye makasi même na Zamba ya kotelema pona kobunda na lion moto akoki kotelema pona kobunda na lion soki azala makasi ya Nzambe te moto akoki kotelema pona kotelemisa defi ya makasi soki Nzamba so anime ye te esprit ya Nzambe ekotaki deja na kati ya David deke asalaki litanga ya mai na libumu ya mama na ye deko sawana Nzamba si ayebaki yo ayebaki ke jour okovanda po yoka sango malamu ya libumu na ngai amen ke esika nyonso zo yoka pe okokende kopanza parce que ezana moto mosusu alingaka ta koyoka te alingaka ta koyoka ke Jésus-Christ est le Seigneur des Seigneurs le roi des rois alingaka te matoi na ye ezalaka deja ya kokanga Zamba si ayebaki yo c'est pourquoi ayaki koluka yo yo koki koloba te
te ngai babengaki nga epai ya motu te eza na moto ayaki kobenga yo te nzambe asinai nde abengaki yo mpo ozala na présence na ye. Amen. Jésus abengaki bayekoli alobi boya nakosala bino boye nakosala bino balobi mbisi lisusu te bokozala balobi bato. Un jour atelemi alobi na bato eske nga nabengaki bino natikala kobenga bino te ndenge bofandi wana natikala kobenga bino te, c'est-à-dire tata na nga nde moto abengaki bino. Soki nzambe abengi yo te okoki kovanda wana kati ya Sinai te. Yebaki appel wana moto asali yo yango, c'est l'Éternel et Dieu tout-puissant. Aza na mission na yo, mission aza nango ezokokisama. Bitumba nyonso bazobundisa yo ye wana azotelema mpona kobanda kobundela yo asengi yo eloko moko ifo azala na kati na yo parce que lelo oza na molimo bosala okobanda kobunda mpe ozolonga. David bazokende koluka ye na zamba me bandeko ebele bavandi libanda minene milai bavandi me bazokende koluka mwana muke na zamba me yoka mwana muke na zamba azoprotéger bapate me un berger aza na capacité ya kotika na 9 brebis kolanda brebis moko. Amen. Kotika na 9 brebis kolanda moko ata aza wapi nazolanda ye mpona bimisa ye na kati ya libulu. David azozwa audace ya kotelema devant ours kobunda na ours kaka mpona brebis moko. Mais un mercenaire akobwakela ours brebis mpe azokima alobi tubapate mosusu tobwakelaka bango Satan mpo Satan alia nga na nkoma na kimia atelemi na église alobi nabwaki bino na maboko ya Satan parce que bodesobéir nabwaki bino na maboko ya Satan parce que bodesobéir na parole ya Nzambe. Berger nani ayebisi yo bongo kobwaka bana na maboko ya Satan okoli kopona bampate oyo eza na mafuta yango nde otalaka bampate ya kokonda ya bapota ozosoigne yango te yebaki okozala juge. Amen. Okozala juge. David atelemi parce qu'il azalaki rempli du Saint-Esprit avant zambatiaka avant batiakanga mafuta avant batiakanga loboko basiakinga déjà loboko eza na moto atiakanga déjà loboko. C'est l'Éternel et Dieu tout-puissant yende atiakanga loboko aye kotindanga lokola tindaka Jésus azotinda Ananias azotinda moto epai ya Ananias ezalaki po eta nini atia ye loboko parce que Paul azalaki déjà na sémence ya Nzambe efandaki déjà na kati na ye. Soki azalaka na sémence te eloko moko elekaki esalema te. Ananias problème na ye ezalaki ya kotia ye loboko le aboyi ke motu wana aliaki mpona koboma biso aliaki mpona kosalela biso mabe Nzambe alobi na ye omoni motu wana yo ozoloba aza instrument nanga na kotravaye na ye makasi yotya ye kaka loboko mpo motu nyonso alekaka kaka na nzela ya motu. Amen. Mpo orgueil ezala te. bazozela David mais David aza na zamba na zamba azalaki ye moko azokutana na makambo ndenge na ndenge na ye moko na zamba me makambo nyonso azokutana nango azotelema mpe azobunda mpe azolonga. Leko ozalaka yo moko na ndako makambo nyonso okutanaka nango osalaka nini? Amen. Parce que makambo eyaka na ndako awa toye na ekole mais lero tozongaka na ndako nde esika tomonaka ya minene mais lero ezoya osalaka ndenge nini? Nini oza nango na kati na yo? Na kati na yo oza na nini? Parce que ozolela nzala ozolela pasi mais na tuni yo oza na nini en tant que mosali ya Nzambe? Parce que Élisée atunaka mwana mwasi eloko nini eza na kati na yo?
eloko nini kaka kofinga kaka kindoki me ozana nini na kati na yo oye koki kozala unité ya production ya vie na yo nazanga nyonso me nazanga yesu te nazanga nyonso kasi nazanga mafuta te nazanga nyonso nazanga mafuta te mafuta ezala ata naza na eloko te me nazala na nzambe moto oyo aza na nzambe basekaka ye te moto oyo aza na nzambe ata azangi lelo lobi akozwa davide bazoya kozwa ye babimisi ye libanda akuti bayaya bato bavandi etumbelo ezopela milinga makambo ezosalema atelemi bazwi ye nzambe alobi na likambo moko na prophète Samuel telema nalobi telema parce que moto anazoya ye nde roi na yo amen telema prophète atelemi mbala moko azokenda kutani na David alobi tia ye mafuta ye wana tia ye mafuta ye nde mokonzi na yo David atali bandeko na ye nyonso batie mafuta en présence ya bandeko na ye nyonso bible ezoloba molimo mosantu ekiteli ye sur place disons molimo mosantu ekiteli ye sur place mais Saoul batiaka ye mafuta po abanda koprophétiser po azwa makasi ya kotelema mpona kokamba Israel batiaka ye mafuta na fiole batiaka ye na mutu na ye molimo mosantu mpe ezwi ye mais lere ya kotia David batiaka ye na corne amen bazwi mafuta batie na corne api bawendre ye na mutu eza likambo monene amen parce que po tokima na kati ya bowumbu balobaki tozwa mwana ya pate ya inane oyo eza sans défaut oyo eza sans tache tolia yango tozwa makila topakola na baporte na biso ezala mpona délivrance ya bana ya Israel mais corne nde bazwi mpona kotia David mafuta que mafuta ya corne ezokende mosika amen esukaka na nzela te c'est pourquoi les nzambe azotala ye aomona David te azomimona na kati ya David eza mafuta ezanga suka nzambe azo na esprit saint moto aza na saint esprit abangaka te elongolaka kobanga na kati ya mutu amen bomoni nasalaka makambo mosusu neti liboma nabangaka so eloko te amen nabangaka eloko ebomaka nzoto te mpo na nga nabangaka te parceke nga naza na kondima na nga mosusu ndenge moko na ya ye te ata batelemi bakisi ata eza ndenge nini na kota na ndako ya bakisi mpona bimisa bakisi epele bakisi nyonso tala bafoto ya bato epele na bandi kokombola papapakekeko yoku puissance ebima na bimisi bana ya kolobisi bazobata na vie yango nyonso na kotisi na motuka mpe etamboli à l'aise sans problème koyisi yango na église topekisi yango moto esi ndako wana bato bakolikola lekolo bakisi wana ya ye moko elia na bato bafoto soki otaleli mokili oyo ezalaka boye omoni libanda oyo ozomona mituka oyo ezoleka makambo ezosalema tika soki nzambe afongoli yo miso okokamwa
misalo bato baosala na ville nazoluka mbongo te me nazoluka molimo mosantu nazoluka mituka te me nazoluka molimo mosantu parce que molimo mosantu soki ekoti na kati na nga ekopesanga mituka ekopesanga bana ekopesanga mbongo ekopesanga biloko nyonso epi ezolongola kobanga na kati na nga ezalaki na motu moko motu wana na mbongo ebele ndenge aza na mbongo na ye ebele azomona bato nyonso lokola bato mikie bato pamba ya kobengana bato pamba me mbongo na ye ya molili mituka ya molili makambo nyonso ya mabe ya kinduki natali eka boye nazoseka natali eka boye nazoseka mais avant tongo etana namoni moto akomi kolela moto akomi komisimba maboko na motu moto akomi koya kofukama na se trop tard ya koluka nzambe nayebisi biloko nyonso ezokende ezozonga esika eutaka kozala likolo ya ndoki il faut kozalaka na molimo mosantu lere David atondisamaki na puissance ya nzambe abangaka lisusu bandoki te abangaka lisusu likambu te atelemisaka badefi ya makasi azotambola aza libre papa na ye azobenga kende otala bandeko na yo otikela bango biloko ya kolia osala boye azokende me akuti motu mosusu kombo na ye Goliath atelemi azofinga nzambe ya Israele mais lere azofinga roi d'Israël oyo azalaki Saul abatami na ndako soki roi asi abatami ebongo bato nyonso batikali baza wapi na bandako mais Goliath azotelema azoyemba azoganga mutu ya koloba sa te azotambola azokita azomata mutu ya koloba sa te mais ye amoni likambo wana étrange atali alobi ngai David ekosimba te nakotatola quel que soit Jésus alobi okoloba te nazoloba likambo monene boye okutinga infirme nasali bambula ebele otelemisinga olobi natatola te nazotatola parce que eza likambo eyenga na motema ndenge nazotambola likambo wana ezobetaka na motema oza nzambe tu es le roi des rois le seigneur des seigneurs nazotatola c'est Jésus-Christ oyo azoanime nzoto na nga likambo eza ndenge nini Goliath azofinga nzambe ya Israele mais arme mobile ya Israele etelemi ezoloba ke aza mokolo na bitumba abunda bandako mwana na ye ti lelo wana ezolobela biso eloko te moto akoboma moto oyo bakosalela ye nini Eliaba abimi ene ya bandakana azoloba yo oyaki mpona kotika biloko ya kolia ou bien mpona kobunda na moto atali ndeko na ye te parce que nakoswana na ndeko na ye ngai te nazoswana na bitumba oyo eza na objectif soki nalongi nazomata soki nalongi nazomata soki nalongi nazozwa quelque chose mpona kozwa eloko ya malamu il faut koaffronte nde kozwa affronte na kati ya bapriere na kati ya badécision nazoperse ndenge nazoperse nazokota tina destination na nga ozozonga na nsima oza na makasi te meme bible elobi lokola ozozonga na nsima bakobeta yo masasi fo okufa nakotika nakozonga na nsima te ndenge nazokende liboso soki nzambe apermettre babomanga na mosala na ye gloire ezonga epa na ye me nga nazokendeka liboso nakotika nakozonga na nsima te nazoaffronte démon na ses acolytes bakosala ngai eloko te nazorécupere bana ya nzambe ata bakangi bango basinga ndenge nini nazoya ata na kati ya moto nakokota parceke bozalaka na kati ya moto epela soki nzambe afongoli yo miso omoni ndenge ezopela ozolela olobi te
tina nini ya kosala na kati ya famille oyo me nazokota nzambe basinge tatana me moto wana ekozikisa ngai te ekotumba ngai te ekozala ngai eloko te parce que meshaka shadraka na abednego moto esalaka bango eloko te parce que batelemisaki jésus-christ de nazareth na kati na vi na bango. David azotelema alobi te nakoki kosiporte fardo oyo te moto azofinga nzambe yanga nzambe oyo asalaka bikambo nzambe ya Israel aza na bomoi nzambe ya Israel atikala kokufa te nzambe ya Sinai asalaka atikala kokufa te atelemaka azokota likambo na yo akokweyisa banguna na yo akokweyisa banguna na yo. Na kati ya Israel kaka David nde azalaki na mafuta bato nyonso mafuta ekaukaka surtout ya Saul ezalaki lisusu te ekomisa ye nganga diso akoma kaka ndenge aza wana. David azotelema azodeklare te nazobunda na Goliath balobi moto ya kobundisa Goliath mpe kolonga tokopesa ye mwasi mpe famille na ye ekozala honore awa na kati ya Israel vi na bango ekochange nazokende nazobunda na ye amen nazobunda na Goliath bazozwa bilamba mpona kolatisa ye bapesa ye bilamba yo epai ya Saul atali bilamba alati ameki kotambola bilamba ezokoka te bilamba eza na kilo basi 7 femmes saisiront un seul homme bazoloba biso tokozala na bilamba na biso biso tokozala na lipa na biso me tozwa kaka kombo na yo totambolaka nango esika nyonso tozala na kombo na yo me bilamba ezala ya biso moko oke bilamba na bango eza bizaleli na bango ya mabe. David atali bilamba alobi te nakokaka biloko ya boye te alongoli abwakeli bango akei kobunda naza na bilamba na nga oyo nzambe asi alatisanga bilamba oyo nzambe asi alatisanga eza loboko nzambe atiaka yo eza mafuta ekoti na kati na yo esika nyonso ozotelema okolonga bakotikala kolonga yo te komimonake oza yo moko te yo okoki kokende te oza mwana nzambe mpe asalaka kaka na bana wana amen nzambe asalaka mpe na bana asalaka kaka na bana ekolo te nzambe asalaka na bana na moto nyonso azondimela Jésus-Christ lokola mosuki mpe mobikisi na ye azwi deja pouvoir ya kotia babeli maboko babeli basala nini bakangolama dizo nzambe wana si akoti na kati na nga arependre son esprit na mosuni nyonso elati buya elati makasi esprit ekiti na motu nyonso mpona kotondisa ye ke esika nyonso ozokende oza na esprit lokola David lobaki nazobunda na yo okolonga ngai te. Lumière ils frappé na misu yango wana ezosalema yango wana ezosalema yango wana ezosalema yango wana ezosalema yango wana Yeah.
fungama, michezo fungama, matoyezo fungama, michezo fungama, matoyezo fungama, michezo fungama, matoyezo fungama. Très bien. Ozoya. Kopambola pasteur na yo. Deko zoya kopambola. Kaka na 4 jours to sali. Buka oyo lobi. Buka
sokolia biso maboko likolo Yesu likolo na bango mosantu na lola zala mobateli zala mobikisi na bango zala mobateli zala mosiki ya mabota yawe zala mobateli ya bana Yesu loboko ya papa eza likolo na bango loboko na Yesu eza lokwa sheki na likolo na bango yawe lipatano ya nkembo ebomba bango lipatano ya nkembo ezipa bango mosantu bomba bango kasa makila na yo makila yebila bango Yesu kolo na papa eza likolo na bango na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya yawe batela bango bazala yo esika pe bango batinga na bandako bango bazala kasa mabumu Yesu na babota mite zala mobateli mosantu zala mobateli Yesu. Amen. Amen. Très bien. Lobby Tosilisi 4 jours de la mission.